Ngai passeport. Nazabi tolala pongi. Jana na place. Siko tokutana wapi? Na cimetière. Voilà, biso na papa na pasi Nzambe. Ezala biso. Tozonga biso bonenzi ya mokuse Ngenza mokuse. Marie. Mama nono mbungu wana otangelaki biso nkombo oyo otikaki mika. Emikazaka boye te na ngai. Emika. Ah, na ngai. Keba bako bakitisa eloko wana keba. Bonjour, bonsoir na bato nyonso balandaka Kelly Joyce TV. En tout cas vraiment na ye tosolola nanu na mwa makambo ezoleka na bato ya bateatre oyo vraiment ekomi kosala biso motu mpasi komona vraiment ndeko na biso Marie Jeanne akufeli mwana na ye, me bacomédien bamonani te, bacomédien bakaboli video te, bacomédien babimi te ke basala baémission nde basalaka pa bato mosusu. Vraiment ezosala biso mpasi, ezosala biso soni komona ke bino bacomédien boza bomoko te, bozopona bilongi oyo soki akufeli tokei, oyo soki akufeli totie mbongo, mosusu wana soki akufeli tokotya mbongo te, mosusu wana soki abeli tokotya mbongo te, tokokende te. Eza vraiment mpasi, mawa mpe soni. Baeffort nyonso tomonaka bozosala pa bato mosusu, me pa bato mosusu bosala yango te. Moto lokwa Marie Jeanne vraiment na bamatanga nyonso azalaka, na bafete azalaka, na bacoordination na bino botiaka, tomonaka ye azalaka toujours wana, me toyebi te pourquoi boki matanga te, ata botie mbongo te, mais quand même présence eza important na motu oyo akufeli. Botia mbongo te, mais soki boke kovisite, boke kotala ye ere akufeli, esalaka quand même bien moko boye, elekaka kutu na mbongo. Me bino nayebi te kimotema mabe oyo bokomi nango eza nini, niveau ya kimotema mabe Congolais akomi nango ekomi lokola eloko mosusu. Congolais akomi na kimotema mabe moko, ata Yuda kutu bien, Yuda ateka Yesu, me kimotema mabe ya Congolais eleki ya Yuda. Kimotema mabe eleki. Tokomi kosala na mabe biso na biso, tokomi kobomana biso na biso, bolingo eza lisusu te. Donc oza kuta ata na mawa ya koboma ndeko na yo te, ozomonaka ah, so nabomi esala eloko te. Tokomi motema mabe. Bandeko, botika makambo ozosala. Bino bato bosalaka théâtre, faut bozala baexemple epa na biso, mais biso tozotala bino, bino bozolakisa biso kimotema mabe. Après, soki likambo eye, bokomi koya kolelela biso o mbongo boye, o mbongo boye, mais bino moko bozolakisa exemple wana te. Bokomi kopona bilongi. Tomonaki Serge Luyeye akufaki awa, bolobi eloko te, eloko moko eyebani te, ti akufelaki papa na bango, oyo okufela mama na bango. Na ndenge sango ekenda, bino bacomédien botikala kolobela yango te. Tomoni Barcelona akufelaki soki mpe mama kulutu, soki mpe mama leki, bacomédien bokenda te. Ye tellement kuta azalaka nzunzu, abandaki kolobela bino na matanga soki ezalaki soki ya nani. Mari autaki kokufela awa, bolobi mpe eloko moko te, sango eke te, eloko moko te. Bopesi biso ata information moko bopesi te. Ndenge bosalaka bavideo, bosali bavideo te. Yandi Mosi awa kutu koloba te, ekomi so Marie Jeanne. Marie Jeanne kutu tomonaka ye azalaka partout oyo na bateatre na bino bosalaka, azalaka na bamatanga, akendaka na bafete, azalaka. Mais tala eloko bobeti, bobeti mpe ya mosinzo na matanga na ye, bato baye te. To namoni émission asali, bato basundoli ye, babwakisi ye, eloko moko te. En tout cas, vraiment, naza na mingi ya koloba te, naliaka na ya koloba. En tout cas, vraiment, bacomédien bokomi na motema mabe moko eza lisusu normal te. Motema mabe oyo bino bokomi nango eza normal te. Boluka bochange, bochange yango. Monike makambo nyonso bozosala ezosimba mpe kaka te, bozokufa babola, mpo moto aza na bolingo te, ata osala eloko nde nini, ekende liboso te. Donc bochange vraiment, boluka elongi ya Nzambe, botika kokabola. Mwa Nzambe apambola bino na bino bato nyonso bolandi biso. So mpe na osabone na chaîne ya Kele Joas TV te, bosabone vraiment, ekosala biso kitoko makasi. Nzambe vraiment apambola bino, apambola bino, apambola bino. Tomonani na mbala ya nsima. À suivre, bye bye.